Yo yozo landanga. Tala na bureau ba kombo nini ba benga aussi ba komba ba piège. Kombo musu ekolongolisa o musala. Kombo mususu ekobendelo jalousie. Yanzambe, jalousie, même Satan ye moko. Tango amona ka mutu akomi kozwa kombo ya infatigable alobi ke olingi pe ole kanga Satan. Ngana kendaka odela te wana ke musika. Ozomona mutu azozwa kombo ya sauveur. Soko bikisi ata 2 personnes to 1000 personnes okomi sauveur. Yo ebi kombo wana ya sauveur po Yesu azwa yango asalaki nini? Yo ozwi kombo ya sauveur. Eza célébrité piégée. Kombo wana ekobomisa yo. Longola kombo wana. Petango bazobenga yo kombo o 3 fois saint. Bazobenga yo kombo les sauveurs. Bazobenga yo kombo infinitif. Bazobenga yo le commencement et la fin. Yondo bandi yondo kosukisa. Est-ce que yonde o bandi yondo kosukisa? Mon kilo peut-être yo okokufa na 100 ans. Nzambe aza l'ancien du jour. Yo kosukisa nini? Célébrité piégée. Okomona surtout na Congo, na Kinshasa, okomona muninga moni muninga alati au grand prêtre des prêtres. Yo leki bango ngai nazana nature na benga batu ba grand prêtre te. Ngai na benga batu ba grand prêtre te. Soki kombo na olukusa na kobenga olukusa, soko za patron na bengi yo patron. Soki yo za chef na obenga o chef. Ezatena banako yonde chef leki bango, mère des mères, père des pères. Oh, mais okomi ko kende odela. Na yo mutu bazo bengo ba kombo wana. Ozo bateke a bazo tindiko na liwa. Ozo bateke a bazo flatter yo. Ozo bateke bazo bendelo ba dépense. Bien-aimé, Bible ezolo ba ke la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tango zo banga nzambe, okoyeba ke awa ekomi mabe. Ekomi mabe. Inégalable. Wana kombo nzambe infinitif. Wana kombo nzambe immortel. Ozoka mutu bazobenga immortel. Papa, tango malade ko beta yo, olali na mbeto hôpital, ndo ko luka. Eza na mutu musu na minute olali na mbeto hôpital. Malade na yo eza parce que babenga ki yo immortel. Parce que nzambe andimi a faire fatiguer yo na mbeto hôpital. Ata batie yo maboko. Ata basala nzambe baye soki ya ndenge nini batie yo bazingi yo soki oyebisi bango teke nga bakomaki kobenga nga immortel eza pasi boyo kanga mnazo te ya bino kombo na nga liboso bawandaki kobenga nga lifelo. Lifelo kombo wana ememelanga makambu tango bazobenga nga lifelo na komaki na esprit ya kanda ya kosala batu mabe. Parce que ba camarade na nga bazolanda bayebi lifelo. Parce que tellement ozo kende okoti osimbi bisimba sima oza prêt ya mutu soki atie yo tembe oyebi ke na kobeta eku de tete akokwea oyebi ke na komamole likofi akokwea okomi komibenga lifelo nga naza lifelo. Metango nzamba sanzi sanga makila na Angola na komi komona na kende lifelo na komi kolela menga na mibenga yikombo lifelo. Bien-aimé la nanga malamu célébrité piégée a tozolo bela par rapport ya bakombo soki otombwami soki okomi na mbongo soki ozi poste faites attention na bakombo bawana kopesa yo. Tolingi totanga verset moko verset oyo kutu epesa kinga esengo ya komona basali ya nzambe oyo eza na Actes des Apôtres chapitre 14. Actes des Apôtres chapitre 14 verset na yango 11. Actes des Apôtres chapitre 14 verset 11 à 15. Je lis la parole de Dieu. Bible ezali koloba boye. À la vue de ce que Paul avait fait, la foule éleva la voix et dit à langue lycaonienne: les dieux sous une forme humaine sont descendus vers nous. Il appelait Barnabas Jupiter et Paul
Mercure, parce que c'était lui qui portait la parole. Les prêtres de Jupiter, dont les temples étaient à l'entrée de la ville, amena des taureaux avec des bandelettes vers les portes et voulaient, de même que la foule, offrir un sacrifice. Les apôtres Barnabas et Paul, ayant appris cela, déchirèrent. Kangali Kambo, ayant appris cela, déchirèrent les habits, déchirèrent leurs vêtements et se précipitèrent au milieu de la foule en s'écriant: ô hommes, pourquoi agissez-vous de la sorte? Nous aussi, nous sommes des hommes de la même nature que vous. Et vous apportez une bonne nouvelle. Nous vous exhortons à renoncer à ces choses vaines pour vous tourner vers le Dieu vivant qui a fait les ciels, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Bien-aimé, yokanga awa kutu eza basali en Zambé. Ezali na ndeko na biso Barnabas na Paul. Acte des apôtres chapitre 14 verset 11 à 15. Tozali kolobela la célébrité piégée. Bakoki ko piéger yo, ko kweisa yo, bakoki ko renverser yo à partir ko pesa yo bakombo. Bible zolo baboye. Pierre, plutôt, ndeko na biso Paul na Barnabas bakotaki na kati ya ville likaonienne na Lystre. Tango bakoti bakutaki mokakatani moko azaya kobuka na c'est-à-dire mutu moko oyo tozobenga koka. Ndeko azalaki ya kobuka na Bible zolo bake Pierre, plutôt Paul, na côté ya évangile miracle eko salema ndeko azalaki ya kobuka na atelemi akomi kotambola. Bien-aimé dans le Seigneur, makambo ezo salama lelo et salama pe kala, mais faites attention. Ba oyo baleka liboso na yo baboya makambo mais yo boni kolinga yango okoloba ke bango mo bazobenga yo okoki koleka te na télévision boya kombo wana okoki koyebisa te bato bazobenga o même ba collaborateur na yo ke kombo bokomi kobenga nga eza kombo ya mabe, kombo ekokitisa kanda ya Nzambe, kombo yo ekotombola orgueil, c'est-à-dire démon ako profiter akota na kombo pour na ko détruire nga mosala Nzambe. Bible zoloba ke Paul na Barnabas tangu miracle salami batu bakamwe, tangu batu bakamwe babandi ko benga babengi Barnabas Jupiter. Jupiter, c'est-à-dire bazoloba ke aza messager oyo auti na planète Jupiter. C'est-à-dire bazomona est comme un esprit à latinzoto ne akiti, c'est-à-dire un dieu à latinzoto akiti pona kobiki sabango. Baye ko benga Paul na kombo ya Mercure. Na landa kiango Mercure bazoloba ke eza dieu romain, c'est-à-dire nzambe ya bande ko na biso ya Rome. Azali dieu de commerce. Mercure eza dieu de commerce. Jupiter eza dieu ya planète Jupiter. Ba pesi basali nzambe ba kombo. Bible ezoloba ke tangu Paul na Barnabas ba moni ke ba pesi bango ba kombo wana prêtre moko ya ndako, c'est-à-dire ya temple ya Jupiter aye amemi ba bandelette amemi na ba sacrifice pour atumbela bango mbeka parce que baza banzambe. Paul na Barnabas baboyi. Bible ezoloba ke ba pasoli bilamba balobi ke oh homme bandeko mibali bokoki kosala boyete jusqu'à ce que bobanda kobenga biso banzambe. Paul akomi kobanga kanda nzambe parce que ayebi ke kombo bazobenga ye kokweisa ye. Yo kanga yo mtozola nanga ndako bien-aimé dans le Seigneur. Soki mokilo ekufa parce que Adam na Eve balingaki bakoma banzambe. Bato ebele ba shit na bango. Soko tali base ya kokwaya ya bato ebele
plus ça comme ça miracle, plus nzamba zo salela e, plus ça comme koloba incomparable. Est-ce que yo kendaki na idiofa otali basala nzambo bazakuna na idiofa omoni ke yo oza incomparable? Okendaki na mboka ya badinga kuna okendaki komona ke yo oza incomparable. Na mwenedi tu yo kendaki po combien incomparable po telemisi koka po fungoli mutu misu tala bakombo mususu ozozwa na yebisi yo ke tubela ndengo ozolanda nga tubela. Et surtout ba collaborateur na yo ba pesa ka ba combo ozoya boy l'incomparable, l'infantigable, les prêtres de tous les prêtres, les seigneurs de tous les seigneurs. Keba bazo kweisa yo. Bazo kweisa yo. Ngana benga ka batu ba combo pamba wana te. Nzamba kelanga na respecta ka batu. Na koki ko bana ko benga mutu te o nani 24 sive pour mutu azo sala musala mingi ba komo benga alala kate. Bien aimé bazo koisa yo la célébrité piégée Zamba pambolo mutozo la nanga kulozo kamalam comme bazo pesa yo wana ba ko bomisa yo kala sauveur yoza sauveur kala comme muzuka tango zyango kanda nzambe kiti pe ozomona bato ebele ne okomona nzambe akoki kobelisa yo ata maladi bakokuta sauveur alali azobela yo sauveur si mibikisa Yesu tango balobaki ke obandaki kobikisa bato mibikisa a démontraki puissance asekwaki parce que yo déjà ozobebisana na nzambe ozobebisana na nzambe parce que kombo anozwi nzamba mbema ona lolo ke osale coup d'état so yo beta nzambe coup d'état. Yo kanga message au roi eye pona yo bien aimé kokweya ya bato ebele kobunga ya bato ebele za par rapport à bakombo miracle ekosa yo te okoki kosekwisa ebembe oui eza mabete ezolakisa grâce à nzambe eza likolo na yo okoki kotelemisa koka eza mabete mosala nzambe mais Paul aboya kombo ya Mercure. Barnabas aboya kombo ya Jupiter. Yozozo a kombo yo pourquoi? Pourquoi bazo benga yo kombo na pe okomona se ba bengi yo ndolo bike petit yakozwa yo sepeli saranga zwa ozo sila. Si les biens abondent, ceux qui en mangent abondent. Quel avantage? Oye ko revenir pas na yo. C'est-à-dire ozo kene ko kweya mukie. Ozo kene ko kweya mukie. Ozo kene ko sila mukie. Parce que comme ozui, tala Bible ezolo ba bien que Hérode tango ba komi ko benga ekate la voix de Dieu, non la voix des hommes. Bible ezolo ba que ange akiti pas frapper. C'est pourquoi naboyi ange ya ko kita ko beta yo, c'est pourquoi message ye tout bela. Pelongo la kombo wana zongisa kombo na yo ya matondo. Zongisa kombo na yo. Pourquoi ozo banana na kombo mususu okomi na sikso okomi na kombo mususu ozo kweya te kombo wana tala kombo mususu tang bazo benga yo mi vanda otala ke kenda ta lukango na dictionnaire kombo elobi nini mokomona papa munene alobaka français bazo benge na kombo nzambe pe avandi azoba oui c'est moi yo mais ozo bungati. Pourquoi Robenda kanda nzambe? Bien aimé, pourquoi vous quittez sa kanda nzambe na vie na yo? Pourquoi vous soyez combo infatigable? Pourquoi vous soyez combo insomnolable? Ola la gâté. Pourquoi vous soyez combo ya créateur? Pourquoi vous soyez combo ya inégalable? L'infinitif. Ah papa Yos infinitif. Kombo wana bazo bengo po basi sombo. C'est pourquoi ba flatter bazo kanga kanda ko zapete hein. Yo mesana ko flatter batu na ba kombo lelo. Okolala nzala mikolo parce que batu nyoso bazo landanga ba kolinga ba kombo wana te. Ngaku nazala na église soki nazoteya. Na yoki mutu moko abwaki les docteurs des docteurs o kana bise kanga munoko landa ne mateya. Kanga munoko. Les docteurs des docteurs. Yo lingyo komisanga na niveau nini yo zo lingo komisanga tika nzambe amemanga malembe okoya kolukela nga bitumba pamba
Donc, comme on a frère de fils à l'obi, on a pasteur à bêti main libre. Bien aimé, main libre, c'est-à-dire que l'on la moutou vérité dans les cambo yo boi. Et ça la bateau belé, kokwe en bango, et ça dit, ba pesa ye kombo ya nzambe, ba pesa ye kombo e benda jalousie. Kolongwa na musala eza parce que ozui kombo ezo pesa patron na bino kanda. Tika nzambe akita asalela yo de façon que o comprendre makambo tozolo. C'est pourquoi Saint-Esprit déjà kota na motema na yo. O longola ba kombo bazo benga kombo wane ko benda kanda ya nzambe. Toko tanga bien aimé. Na mukanda ya Esaïe. Omone loko nzamba zoloba Esaïe chapitre 42. Esaïe chapitre nango 42. Esaïe chapitre 42 verset nango 8. Esaïe chapitre 42 verset 8, je lis la parole de Dieu. Je suis l'Éternel. C'est là mon nom. Et je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Bien-aimé, Zambe ye moko azolobake nazali seko na seko. Nakopesa nkembo nanga, nakokabola nkembo nanga, na mutu moko te. Mais yo déjà comme ko kabola nkembo na Nzambe parce que kombo zuwana ya infinitif eza kombo Nzambe. Kombo zuwana ya infatigable eza kombo Nzambe. Nzambe nda lembaka te yo lembaka. Sko la rapona nini? Ola la rapona nini? Ndengo za no lembaka te. Obela rapé mutu pasi. Sko combien infatigable. C'est pourquoi eza na batu misusu tangu bazo sala ebiloko wana. Lokola succès ekangi emisu, lokola élévation ekangi emisu, akoya ko sutuka tangu ba mamoli mbata na ange a se retrouver azali ko bimisa bankusu nde okomona mutu akomi koloba oui erreur nanga ebandaka na frère Songolo ye mutu abengaka nga kombo Songolo pakala basali ya Nzambe boyoka ngai Nzambe azolinga bomi benga bakombo na bino. Nga tangu babenga nga les pilotes de guerre parce que n'attend de la fin na monde spirituel Nzamba préféra nazala aviateur eza nango kombo te nazui kombo Nzambe mais yo zo kende kozwa kombo l'infatigable. Bien aimé kombo wana talande konabiso Hérode roi Hérode tangu kaka babimisi. C'est la voix de Dieu. Ce n'est pas d'un homme. Bible zoloba ke epesi ange kanda. Peut-être que ndengo zawana. Kanda ya Nzambe zolanda yo parce que omi benga kina kombo Nzambe. C'est pourquoi eloko la voix de sortie na yo ezakaka o tubela o senga Nzambe bolimbisi pe o renoncer na kombo yo bapesi wana le ozongela kombo na yo yakala. Ozongela kombo na yo yakala. Et ça na batu misusu komona même mbwa na ye azopesa ye na kombo Nzambe. Pourquoi ozosala ne wana? Okomona azopesa nyau na ye na kombo Nzambe. Pourquoi succès? Pourquoi richesse? Et comme mayo de là ba makambo esengeli te osala. Pourquoi? C'est pourquoi apôtre Paul azoloba na 1 Corinthiens je crois bien chapitre 4. Azoloba ke bokeba na kokumisa basali ya Nzambe. Bokende au-delà ya personne na bango. Parce que batu bakoma yiko kokumisa Apollos, bazo kumisa pe ye Paul, koto bazo kumisa Barnabas. Apôtre Paul a pesi conseil. Alobi bokende te au-delà ya ba personne na biso. Lelo bana na Nzambe azobenga mosala Nzambe pe mosala Nzambe kombo babengi eza kombo na ete soki kombo na okabongo ndima babenga ko kabongo te papa ndima babenga ko kabongo ozoki ndiko zwa kombo Nzambe. Pourquoi folie? Po tomboliko, c'est-à-dire otelemisi koka po fungolisi mutu misu po na ministère na yo batu bapambolami
Ndokoka mutu mususu akomi komi benga la tête électrique. Pourquoi bazo kotisa yo mutu comme électrique? Yo za mutu eza na misunyele maka. C'est pourquoi comme on nzamba tindi malade kaka na mutu wana poe ba ko za libendete. Mususu comme on na minisi akomi ko bela malade ya mutu. Po kombo azwaki ebendi mabe. Nzambe azoloba ke nazali seko na seko na kabola ka gloire na nga na mutu te. Bien-aimé, la célébrité piégée eza na batu ebele bazo benga batu ba kombo kaka po balia bango mbongo. Eza na mususu okomona ozolekana abengi yo moprezo yo ndo leki bango ndo bimisi mbongo opesi ngakutu soko benga kaka kombo wana esili nazwi attitude mususu parce que na moni okomi kotindika nga na libulu. Bamisusu lelo azo se retrouver na libulu parce que excès ya ba kombo ba pesa kiye et pesa e folie akoma ko sala ba n'importe quoi po kombo bazo benga ye tala yo kanga soki nzambe apamboli yo batela lipamboli yo parce que bato ebele baza o bazo linga ba pambolama siko yo pambola me okomi ko benga ba okomi ko linga ba bengo ba kombo mabe ba kombo nzamba ko sepela te. Mikolo moko jour nazwaka mateya oyo nazwaka yango mpe kala na bandaki kozela tana yango na bandaki ko nzamba azosala nga remarque ya ndeko moko boye azalaki ministre ntango kaka bimi ministre okomona na comédien aleki abwaki ye okomona na musicien aleki okomona bazobwaka ye na batu mutu akoleka na publicité abwaki ye mutu akoleka na boye abwaki ye mutu akoleka na boye abwaki ye jour balongola ye nzamba yebisinga ke Eli tala makambo ezoleka awa okomona ke ndeko oyo jour bakolongola ye na poste bando bwaka ye lisu te nde nazoloba babwakaka mpe lisu te bakipaka ye lisusu te. C'est pourquoi omona ke soko okoma oleka bakomona bake asila bamisusu ntango azalaki na mbongo bazobenge patron de patron soki asili babivie oyo asila abimisi bitumba ozo bimisa bitumba nini obandaki kosepela ntango yo bandaki kobengo patron de patron siko nzambe akweyisi yo po oyebaki oza patron de patron te siko bakoma olobaki osili ozosilika nini sepela mpe ndenge bandaki kobenga yo patron de patron nde ozomona kanda ya nzambe ndenge ezosala na bavie ya bato ozwi mwa poste moko ya mosala okomona babandi koyemba yo banzembo ekomi kobima bazoyemba yo tala faites attention tanga Ecclésiaste chapitre 5 verset 10 elobi ke si les biens abondent ceux qui en mangent abondent. Mosusu po alia mbongo ne fois peso kombo moko boye akolukela mwa kombo moko boye okomona nde ofimbi mukongo wana obandi koloba ke ngande mukolo bazobenga nga boye me kokweya nde yango wana namonaka trafika moko na Mbujimayi soki azwi mbongo asombi badiama aye kote na Kinshasa okomona azwi bambongo ayeki ntango azoya na Mbujimayi okomona abengisi bandeko na biso ya bale wana c'est-à-dire baorchestre mboka bazoyembele banzembu ya avandi na kiti afimbi mukongo bazobenga ye na bakombo ya nzambe okomona azoningisa mutu mais lelo tozoloba akweya babwaka ke lisusu te bayembelake mpe lisusu te nde ntango nake kotika tokoki koevangelize mpo totika église na Mbujimayi namona ye azotambola na makolo moto abanda kotambola na bajip alobi ke nakoki kotambola na Prado te Prado eza jeep ya bapaster ngai il faut natambola kaka na bajip ya makasi papa okoki kotambola na Prado te eza jeep ya bapaster ndeko wana aloba likambo wana alobi Prado eza jeep ya bapaster ngai okotambola na Prado te ngai atanke trafiquant il faut natambola na bajip ya likolo lelo azotambola na makolo nga moko alei nini namona ye tala ndenge bato bazokende kosila pamba nzamba pamboli yo mon frère garder célébrité na yo kolinga te babanda kopesa yo bakombo kolinga te succès na yo ebeba kolinga te élévation na yo ebeba parce que kombo mususu kozwa ba ange même bakosepela nango te ba ange bakosepela nango te balobi Paul apasoli bilamba na Barnabas
balobi okobenga nga Mercure te, nga Mercure te. Kombo na nga kaka Paul. Oyo nzamba pesa ki nga kombo Paul. Oyo balobi kombo na ngai ezalaki Joseph, c'est-à-dire fils d'exhortation Barnabas. Ba pesa nga kombo Barnabas. Alors bokobenga ngai Jupiter te, naza nzambe te, botumbela nga mbeka te, borange nga ba hommage à nzambe te, botika, botika. Bien aimé yo koki koloba te batika. Okoki koloba te batika. C'est pourquoi okotanga yo moko na Matthieu chapitre 23 verset 7 à 10, Bible zolbake, ne faites pas appeler ceci, ne faites pas appeler directeur, ne faites, c'est-à-dire commis ça la tête, tika nzambe alinga babenga ona kombo. Pe nzamba kolinga te babenga na kombo na ye. Nzambe ya lola oyo azomona biso abikisa molimo na parce que célébrité oyo komi kokena ngweza piégé. Oyo komi kolinga babwaka yo komi célébrité piégée. C'est pourquoi nzambe ya lola abikisa yo ndeko ministre, abikisa yo ndeko député, abikisa yo ndeko pasteur, abikisa bino nyonso nzamba pamboli na kati ya bambongo, nzamba tomboli ozwa matoi ya molimo tango bakomi kobenga yo kombo ya nzambe, nzambe apambola liloba na ye. Oui, nzambe azwa lokumu na ningi na bondela. Seigneur, na pesi yo merci. Olobela kinga sur la célébrité piégée. Combien ya batu lelo baza na mbongo bazo kene ko sila parce que batu bazo bwaka bango bazo pesa bango ba kombo ekoki bazwa te. Nzambe bandeko balandi biso na sengo pesa bango conscience ayeba ke ata komi na mbongo akomi na fonction akomi élevé akende te au-delà à sa personne. Gloire na yo pe grâce doko pesa me libota nyonso pe mboka na biso Kongo pambola na kombo na Yesu Kristo. Amen. Oui, na pesi mbote epa ya papa na ngai oyo azali conseiller na biso na kati ya église source d'eau intarissable, papa ancien Jean Dizenga na mama Catherine etioko nzamba pambola bino pona soutien na bino. Nazali komona soutien ya papa René Kapemba oyo azali molongani ya mama Michou, c'est-à-dire dame Michou nda ya nzamba pambola bino, nzamba pambola papa ancien Lambert Batende, nzamba pambola yo, nzamba pambola na mama Paola, nzambe ya pambola papa José Ngalamulume kuna na demia nzamba pambola bino na mama diaconesse Tianda Ngalula, nzambe ya pambola bino, nzambe apambola papa Richi Bozo na mama Makumba Bozo, nzamba pambola bino babi Makumba, nzambe apambola bino, nzambe apambola évangéliste Prince Kabona, nzamba pambola homo secrétaire, nzambe apambola yo, nzamba pambola évangéliste Sabrina Vatambonga, nzambe apambola yo, na bosanité maître Jobor, nzamba pambola yo pona musala bozali ko sala, nzamba pambola yo vraiment na kombo ya dimpe dia nzambi nde kombo na yo na kombo bandai ko benga o immortel nga na longoli yango na kombo ya Yesu Kristo, kombo na yo eza dimpe dia nzambi ko pesa ya nzambe, kombo bazo benga yo immortel te na boya yango na kombo ya Yesu Kristo. Nzamba pambola yo, nzamba pambola diacre Devise Louvrezo, nzambe apambola okuna na kunda, nzamba pambola bino, nzambe apambola diaconesse Astrid Kinzi, nzamba pambola bino na kota de Bonam kuna